Bonjour, bonjour, Bandekoviska Bozoami. Bonjour, ce que vous bonsoir. Et ça reste sur Mimi TV, na elle sur les lots pour na couvrir na co. Pesa nombote, biska Bozoami. J'espère que Bozako se porte bien. Biso pe awa toza bien na ngola nzambe. Merci, naza aussi na nous merci pour notre soutien na bino. Ne Bozako ta la vidéo na ngai, Bozako like, Bozako share. Bozako comment et en zama pambo la bisque zali. Kasi yo nan o subscribe te nan o sabone te so te video nan gai kozanga te nan ko subscribe kozanga te nan ko sabone e ko sala ngai bien pona nan la posa ya ba soutien na bino pona lelo to yesu ko sa nini mko alelo de lubu na psa lelo ezali to lamba mayebo na mbinzo na mbisa okaoka mbiso ezali mongoso tokutumba tokolamba pe soso ya makasi mena kochango na fo pona mayebo na biso mayebo na ngai yango oyo nasina sukolaki yango deja bien po mayebo na ngai eza deja kosukwama nasukolaki yango bien nalongoli yango bazelo naniki pe mbinzo na ngai bien nalongoli yango bazelo eza bien lavela yango nasina tiango tia na kati ya nzongo mpe naza na soso na biso moko yango nasina sukola yango bien na yango wana mpe na tiango na kati ya nzongo. Pona mayebo na biso toza na besoin nini mpona mayebo na biso toza na mposa ya mbiso ya kokauka yango oyo mbiso ya kokauka na biso ezali ya mongusu toza na mposa ya matungulu natie litungulu moko natie ndambo ya seleri natie nakotia tomate nakotia pe na ai mibale eza wana nakotia pe na poiron oyo ezali deja biloko na ngai esina mixe oyo ezali mpona mpona mbiso ya kokauka na biso na mbiso ya kokauka na biso natie naniki yango na naniki tomate na ngai ya mbuma nasui tomate ya mbuma misato tomate mbuma misato ya freshe naniki deja nasangisi yango na poiro naniki nasangisi mpe na aya freshe mpe naniki oyo nakoyeba na kotia na kati ya mayebo na ngai na mbiso ya kokauka mpe na mbiso ya kokauka na ngai nakozwa na mposa ya mwamba nakozwa na mposa ya mwamba mwamba na ngai yango oyo mwamba okozwa yango partout na ba supermarché na banini ya barabe ezalaka nango mwamba na ngai yango oyo nakotia aroma nakotia aroma na ngai momisangi nalambelaka aroma na ngai mpe naza na mposa ya mafuta wili na ngai mpona kosala mbisi yako mpona kosala mbisi na mbisi ya kokauka na ngai na mayebo na ngai mpona sosi na biso ya kotumba nazalaki na mposa ya matungulu sosi na bamini na ngai mpe nasi na mixe yango oyo oyo nakotia na kati ya soso na ngai eloko nini natie na kati wana na kati seleri ndambu natie seleri ndambu natie poivron vert maboko nanga eza kosukola bandeko natie poivron vert na ngai yango wana na kati yango natiango mobima te natiango ndambu natiango mpe na dai natiango mpe nasango mpe na litungulu ya rouge na tangawisi na ngai yango wana ya ndambu mpe na mixe yango mpona kotia na kati ya soso na ngai mpe na kati ya soso na ngai na mixe yango na muscade na mixe yango na muscade na chicken seasoning yango oyo natie na mixe yango mpe na mwa curry powder mpe yango wana natie mpona kotia na nini na muscade mpe natie na aroma na ngai mpona kotia na kati ya soso na biso bo mpona kobanda nini nangi siko na mixe soso na ngai natiango ba ingredie na ngai soso na ngai yango oyo nakoza ba ingredie na ngai oyo oyo nanikaki nyonso yango nasotwa na kati ya soso na ngai nazi na kati ya soso na ngai yango na mixe deja natie ba mixe ba seasoning na ngai oyo nanikaki yango natie nakotiaka mwa mai moke na banda kocontrole yango nakotokisa soso na ngai pendant 1h45 minutes epi nakolongola yango nakokotisa yango na four soso deja sikoyo nazwi mofuniki na ngai nazipi mofuniki na ngai na soso tokutani dans 1h45 minutes ok ngai wana nazongi sosi na ngai yango nasali mpona mayebo na ngai omwande nasangisi mayebo na ngai na sosi na ngai na mwamba na kani mwamba na moko
bomone ebimi sikoyo na nina tiyango na nzomonanga na mayebo mayebo na ngai mpe yango oyo soki ali na sangisa sosi na ngai nakotisa yango awa ngai alinga kokalinga mayebo na ngai e sosi na ngai nakalingi na mwamba mwamba ebeli apres naboka na kati ya mayebo na mekshotake mwamba na ngai ebeli bomoni mwamba na ngai ebimisi mafuta elakisi ke mwamba na ngai ekomai na suka ebeli mpona ntiango natie lutu mibale ya mwamba ya mine oyo etongiami ya table na kati ya mwamba na ngai sikona ozwa mwa mai na kobakisa mpona misango mwamba na ngai yango naosanisa na mayebo na ngai bozomona natie mbisi natie mongusi na ngai yango nazobalola mayebo fe ezala mwa sosi ezala mwa lege ezala mwa yakokangama te lokola toza bakafumbwa yango mpe ezala mwa sosi lege omoni esalisi na mpona tie mai te na sosi na ngai ya mayebo na ngai na tie tomati ya mbuma kake tomati ya mbuma natie aroma natie mitungulu moko natie ai moko kokinao natie babiloko ebele te sikoa nazwa mai na ngai lokola deja mombala ngai esi ebeli nakotika ngo etoka pendant 25 à 30 minutes babiloko ngai etoka pendant 25 à 30 minutes na pe sosi na ngai eza sekotoka sekotoka sabone soki otali video na ngai kozanga te na kolike surtout kosabone bosabone mpobanda kotala bavideo na ngai soki nosabone te bosabone mpona kosupport chaine na ngai soki epola maneye mosusu etikeli na commentaire bapi na kotala na kolen nakalingaka nakangi tomati na ngai na mwamba na ngai esika moko apres nakozwa yango nakoboka ngo kati ya nasangisa ngo na mayebo na ngai na mbisi na ngai na mbinzo na ngai lokola esali bo nakotika ngo etoka pendant 30 minutes komonde ebimisi yango nazobala mwamba esebeli deja tomate esebeli naotika wapo sosekangama pendant 25 à 30 minutes nakasasuma mai nakopesa nio resulta otika mpona mofuniko nanga soso omende soso nangai soso nangai eza sekotoka sekotoka kala te nakokitisa yango mpona tia na for yango wana oyo mayebo na ngai komisa nabwakela ngo mwa fer natie litungulu moko natie poaro ndambo natie ai mibale natie na aroma esili nao nakobwakela ngo mpena mwa fer esili nao natie biloko ebele te mo sosi na ngai na ebeli te siko natiki yango esangala nazongela bino dans 30 minutes sosi na ngai yango nazongela dans 30 minutes nakomi na ngai na suka mayebo na ngai yango ebeli oyo mayebo na ngai moneke ebimi mayebo na ngai mbisi yakokauka na mbinzo na ngai yango oyo oyo mpe soso na ngai natumbi na fu yango oyo ebimi soso na ngai soso na ngai natumbi yango oyo natumbi yango na fu sokose pe na soso na ngai ya kotumba ya mobimba olake eza soso ya makasi eza privera oyo ezali mayebo na ngai soki osepe na mayebo na ngai lake yango komante na mayebo na ngai komante na
na soso na ngai, na chicken na ngai, okoli yango na fufu na yo, okoli yango na kwanga, okoli yango na makemba, soki olinga kolia makemba, yango nakomi na ngai na suka ya video na ngai. Tika ete nzambe apambola bino. Bo s'abonner. Soko tali, osepene lubu na ngai, o share yango, o like, o commenter, c'est tout bon santé na ko s'abonner pour la yo na suki se awa. Na pesi bino kaka bye bye.